Tu vas interpréter Airways, c'est ça? De Koffi Olomide, Fally Ipupa dans Univers Acoustique, c'est de la musique. Et repart en musique, cette première interview était magnifique. Première rubrique d'émission, ma chanson préférée, et c'est tout de suite. Woo! Yeah, man. Amour napesi epana, c'est vrai, eleki ya bana mike mpona miliki, eleki ya bana poto mpona Disneyland, eleki ya basi ya libre mpona epakolos, eleki ya minzoto mpona putu ozi Airways. Yeah, amour ozi awa epana vraiment makila nanga zewongomwa ewe ngengomwani Airways memanonga loin, memanonga loin mitembo. Yema ima ima tabu fato paradis okutana nango sur la terre, coucher du soleil comme propriétaire na yo. Yozala nesika nanga, omitia nesika nanga ko ye mwana waza comme ça. Rosie Airways d'amour akumanga déjà loin, ngeli ngeli azangeli imae imae imabe ya bosoi eranga ya rose ekota yo na motema, na ndako na yo bapiese nyonso etona l'amour, na chambre à coucher, salle de bain, salon mpe na cuisine. C'est ça aussi ngeli ngeli azangeli. Ima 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 tabu fato ba créature rêve tomonaka na babuke na baprot métis na mapanegile oyo komona nde ezalaka okutana un jour, oyo komona ye face à face en chair et en os, ayebisa yo face à face que je t'aime. Mozala nesika nanga obitia nesika nanga ko e mwana wasa comme ça. Rosie Airways d'amour yakumbanga déjà loin, ngeli ngeli azangeli likolo ya muna yo, likolo ya muna yo, ataliwa ye, ataliwa ye, ataliwa ye, na signé yo ma nandimi yo ma pona monanga te, pona monanga te, pona yo bambino mopi salanga boro nkolo yo koyoka kara. Okolo koyoka babiolela. Bongokende na nsima otikanga yo tikanga shabalabala bobi bobi shabalabala bobi bobi shabalabala bobi bobi. Edi badiata dikulu mediata mpangi nandi na dikulu ya nana boduga. Yozala na esika na nga, omitia na esika na nga ko. Ye mwana mwaza comme ça, Rosie Eroué d'amour, Yakumanga déjà loin, Ngeli Ngeli Azangei. Elma. Eh, Latino. Balapa. Eh. Ninelo moni ndenge okomi asozela ngai, yo lisusu yokomi oboma no ngai, mopanzi na ngai obengaka nga jus d'orange, jus d'orange, nabanda jus d'orange kala, nalingaka kutu te, nasilikani, yazalaki obotelanga lokola bebe, yazalaki olobanga berso ya mama, ya bomanga na motema sekola. Tokos, merci. Hey, Ray.